Mitema mabe, yo na mwasi azemi bakobengana yo mpola nini? Wana toyebi biso baréalité ya poto yango te. Ah bon. Eh, prison. Donc boyebani kala. Eh, moninga na ngai yaya ya galère ya 115, toye mpena poto. Ngai na zemi, nauti na zemi na ngai Afrique na ye. Eh, elanga nazangi mo eh. Non, ça dépasse. Tosouffrir, ye bati nde na Agen, nga natikali na bofoyer na ye, ebimaki na Agen, nga awa nalingaki Agen te. Azwi mokanda kuna, azongi Bordeaux. Soki azoli, azongi Bordeaux, Agen eza ville ya moke. Eh! Non, c'est triste. Non, nayebi te. Ah, oui, eza compliqué. C'est triste. La famille, tozali na notre sœur la baronne ya Bordeaux. Ye mpe aye kolela Louison Elanga. Donc tozolela elongo. Boyoki ye ndenge alobi, ezali mpasi, bayebani kala. Kanga tokufa na ba 115, ba 115 toza na ye, tokima bambangu, bazoya kolamusa biso ntongo ntongo. Moninga na nga, tosouffrir na Bordeaux awa. Nzambe ye moko ayebi. Merci la baronne de Bordeaux, merci beaucoup. Toza kaka ti lobi mpe. Oui, toza mpenza. Lobi ti Naza mpenza. programme tozela. Moko la baronne de Bordeaux, donc naza mpenza. Lobi cérémonie, tout, toza mpenza. Tozali. Tozali. Babisinga tonton Blaise azosala live déjà nanga, alobi non, nga tuna okoma, nazalaki na nzela. Ouais, na bande na kati. Oui, bayebisi. Na bande na kati, ouais, basi na kati. Na Bruxelles, abengi ngai esinga tonton Blaise azosala live, ouais. Wana na partir ya Bruxelles. Ye azala na Bruxelles, ouais. Azobinanga tonton Blaise azosala live, nga abi oui, nazokoma. Donc nakomi, donc nazokota na kati. Kokoma no sikoyo? Nokokoma nanga. Nazalaki na bagirins, grand frère na ye liboso tozalaki. Ouais, donc là toza ensemble, toza na badélégation na baproche na ye vraiment, donc toza ensemble. Combien de personnes balanda? Ah, naleki nanga, toto nakei, nakoti na kati. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup. Ma pemi mokia, hein, non, nza na famille. Mosusu baza na voiture kuna balali, mosusu baza kuna. Bon, vu que bango babata nini te, TikTok te. Ouais, nga ma famille baotala yango ndenge baomona nga te. Ouais, baoma TikTok te, bapembe na nga te. Ouais, awa bacousin na nga baza awa, donc ouais. Merci beaucoup, maman, hein? Ok, merci. Mura, Mura, namoni okomi kuna. Efi aseni alobi mabe, alobi mabe. Bazopesa babiloko ya kolia yango na bimi, après nazonga bacommentaire. Alobi mabe. Ah bon. Oh, agité, agité, agité nde ndenge nini? Bino bozanga makambo te. HK aza ata na mawa te. Ah ok, ah ouais, je comprends HK, je comprends, mais je peux rien faire, tu vois, vu que moto aoloba. Donc ouais, donc famille. Bon, ye moto aoloba, tu vois, azoseka ata ye. Ouais, je comprends Séverine, mais nayebi te place na ngai asali nakata ye. Nayebi te, je sais pas, nayebi te, nayebi te. Émotion ya caméra to mpe, ah papa. Akotya yo likolo, azolinga. Bino na hoteli mwana voiture okai. Moke moke. Oui, tonton Belge. Ouais, HK. Papa, mais manzela na toloba wana, c'est comme si amona ngo aza nde na fête, apesa témoignage anniversaire ya mutu. On est là, c'est parce qu'on est tous. Je salue tout le monde qui sont sur le panel, na bato bana commentaire. Donc, s'il te plaît, tonton Belge, bato oyo olekisa devant caméra na yo, baza bato oyo baya olobela biso mambo important. Nous, on est là, on est triste que notre frère est parti. Moi, personnellement, sans vous mentir, la famille Nando Kansango ezalaki buzz. Bien que nasalaki vidéo, mais je ne croyais pas vraiment que Luison était parti. Que Luison, c'est une personne que moi, je connais en particulier, tosoyane trop. Nga ntango mambo elekaki na ndako azala babeze oleka aozonga na ye, mais ntina moni yo okomi wana, sincèrement, j'ai très mal au cœur. Naoyeba kute kobanda wapi, koloba wapi. C'est que moi, je pourrais dire juste que paix à son âme, disons que ton âme se repose en paix. Ozokisi mitema na biso vraiment ya makasi, ya makasi. To lelo na musika, mais frère, tu es parti, tu nous as vraiment blessé. Que Dieu accueille ton âme. Merci pour tout. Tu as apporté la gaieté. Omemeli biso sengo, osepkisa biso oncle Mamutu, osala, osala, osala. Aujourd'hui, tu es parti lokola blague. Mokei. Nzambe aya molimo no na kimia. Yebake bandeko no ya basi mpe mibali toleli yo. Sincèrement, moi, j'ai de larmes aux yeux pendant que je suis en train de parler. Nanda mona mamiso eleka, moi, je me disais que je ne pouvais pas me prononcer. Nanda bata sur réseaux sociaux mambo eleka lokola buzz. Mais là, c'est vrai, on est face à la réalité. Luison est parti. Paix à ton âme, que Dieu te garde, que Dieu te reçoive avec beaucoup d'honnêteté, qui plaise à Dieu. Ayamba yo na mawa na ye. Merci pour tout. Merci tonton Belge pour le sacrifice osali. Bandeko nyonso bwana panel pe ba eboza na ba commentaire. Merci pour na amour botalisi na ndeko na biso akei. Eza nzela na biso nyonso, biso so toleka wana. Merci, merci tonton Belge. Voilà. Merci beaucoup, Herman Kassongo. Merci beaucoup. Oui. Moto ya TikTok aza te. Ah, bato nyonso bazali na TikTok, moto ye te. Naika mpona bango nyonso. TikTok eza mabe. Donc bato nyonso baleli wana, moto aza na ye te. Nayeka mpona bango kaka. Merci beaucoup, HK. HK, merci. Matanga eza ata na Paris te, rien. Merci HK, merci. Nayebi te ese olingi obakisa motu likolo, Mura. Nayebi te ese Mura, motu moso aza likolo kuna mpe alingi abakisa maloba. Tonton Belge. Vu que libanda ezalaki trop nini. Tonton Belge, merci beaucoup. Hein. Ouais, merci, oh, merci, ok, bonsoir tout le monde. Merci bato tout baza likolo, bato baza na se, merci beaucoup. Malgré toye te, mais on est du cœur na famille. Tozolela mpenza Luison ensemble. Nga mpenza personnellement natika kosola na ye te, mais na bandaki kotala ye, na bandaki komona ye, na bandaki kosepela bacontenu na ye. Mais il n'est plus avec nous. Âme ye pema na kimia, courage na mwasi na ye, courage na famille na ye, baproche na ye, bacollègue na ye ya réseaux sociaux ya TikTok. Toleye na kimia, sans polémique, que son âme est reposée vraiment en paix. Merci beaucoup pour la image. Merci pour la kokende ti Attends, kuna maman, mpona essaie, tia ba maman, image. essaie. Oui, Yaya. Essaie, tu m'entends? Oui. Oui, rapidement, tonton Belge, ça manzele oyo azoseka wana, apusana mo mosika, on n'a pas besoin ya Vraiment, tonton Belge, azoseka mwa mingi. c'est On n'a pas besoin de ça, pardon. s'il te plaît, tonton Belge. Pardon. Avec beaucoup de respect, s'il te plaît. Merci, maman, si tu peux continuer. Merci HK. Tonton Belge, aide mpenza biso, pardon. Toza mosika, mais toza ba image plus epa na yo vraiment. Oyo aza biso asala matalana na ye, akende balève bato mosusu. Na biso, aide mpenza biso, pardon. Mais nazotindika ye, bazokangama kaka na ngai, nazotindika okangama kaka na ngai. Oza homme marié, atiko tranquille, pardon. Franchement, amona bien ke nazokima ye, azopusana kaka, azopusana kaka, azopusana kaka. To na matanga osumukisa nga te. Esili. Ouais. Naoso na gare, nakomona 3 heures. Naye 3 heures, wow. Naoso na gare yango, nayebi boye, nalekisa heure. Nakozonga lisusu. Naoya boye cimetière. Ok, nga nayokaka bandeko baloba moko moko. Ouais, bamo ebele vraiment baoloba. Merci beaucoup et c'est désolé hein, désolé non répondre, mon frère awa, désolé papa Zoet. Ok, d'accord. C'est pas grave, c'est pas grave. Désolé, loba. Non, c'est pas grave, c'est pas grave, papa. Eh, loba mama, loba. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est pas grave. Osilisi? Oui, c'est bon, papa. C'est bon. Ok, merci. Christian V, olingi oloba, Mura? Nabibi awa parce que libanda makelele, na kati musique ezobeta na nini. Azotingama ngai, nazotindika ye, bazotindika, azopusana pembeni na ngai. Ah. Mais c'est pas normal. Nga moma namonaki aokangama na ngai, mais nazotindika, azokangama na ngai. Alandi nga da kuna na ye awa, alandi ngai awa. Eh, toa na matanga, pardon. Mama okangama mpe boye te. So, mama soki akomante ko live wana uto ozala awa, nabeti ko abordire. Nalingi mambo te, ozokangama na ngai likambo nini? Ah. N'importe quoi. Bonsoir à tous. Bonsoir Christian Vito Yokao. Ah, Tante Belge, esali vraiment Merci beaucoup Andy, merci Andy. Ouais, Christian Vito Yokao. Tonton Belge esali vraiment pasi na bando ondima te ke semeki akufi. Tonton Belge esala pasi na bando ondima te. Tonton Belge, le premier jour nayoka akufa, Tonton Belge, nalala te, nalela makasi na mongongo na ngai na voix na ngai kutu ezalaka bien te. Nakende osuka na hôpital na ngai na bando okanisaka nde nayoka na balive ya bato balobake no Luzo akufi te, eza base na ye asali. Mais heure namoni osali live, ezala pasi asemeki semeki otiki biso bafalila nani yango tozala bavideo ya papi molongola biso basanta semeki oyo banodi bato. Longo na olobaka molimo na epema na kimia, kozala mieboza mpe Nzambe azwa molimo na ye akende opema na ye na kimia. Semeki otiki bapatable. Sasa na peke na moja na UNESCO awa moko na baloba ya koloba kusaka ya koloba. Ah oui, kasi bato bana balokota na ya solo. Oui, batie balobi ke ete Ouais. Tozaka na matanga, donc toza awa butu, toza awa. Merci beaucoup bandeko bacommentaire, merci. Toza awa, tozali awa. Donc Lizo moto alingani makambo ya koseka, eh, Lizo moto alingani kopesa ambiance, Baya poto te, barata bosala boya poto poto mapata ble aloba lisusu nini ewo wana bacri na ya ndobwaka nini so ya Lison. Bacommentaire borappeler, boyebisanga te mosusu na bosani awa aza nango ebele. Epesi posa ya Luison mpe epesi posa. Epesi posa. Compréhension. Nous détruisons ces choses. Nous les paralysons. Nous les commandons de tomber et de mourir. Je veux que tu élèves ta voix avec autorité pour Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus. Elle dit la Bible pour les grands dieux. Les armes avec lesquelles nous combattons, elles ne sont pas charnelles. Elles sont puissantes par la vertu de Dieu. Dans le nom puissant de C'est pour renverser les forteresses. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance du Christ. Dans la famille de Maman Marie, oh le grand Dieu, toute chose qui n'est pas de toi, oh le vrai Dieu, qui vient de la part du diable afin d'apporter des choses contraires à ta volonté. Bebisi yango na nkombo na Yesu. Dans le nom puissant de Jésus. Les troubles, la maladie, les blocages. Je commande à toutes ces choses de tomber et de mourir dans le nom tout-puissant de Jésus. Ce que moi je sais, ce soir en priant, le grand Dieu, aucun malheur ne va plus arriver à cette famille. Aucun fléau ne va s'approcher d'elle. La nuit comme le jour, tu resteras le gardien. Cette famille restera la vie entre tes mains. À chaque instant, le grand Dieu, tu vas continuer à la protéger, à la sécuriser, à la garder. Bacommentaire, Nzambe abatela yo ane oyo na libota na yo. Bengana kufa na nkombo na Yesu, dans le nom puissant de Jésus. Nzambe abatela yo na bana na yo, dans le nom puissant de Jésus, na nkombo na Yesu. Toutes les circonstances. Na nkombo na Yesu, dans le nom puissant de Jésus. Nous te disons merci. Nzambe abatela yo na bacommentaire ozotala live oyo, na nkombo na Yesu, dans le nom puissant de Et pour Jésus. finir, Pesanga amen na bacommentaire, amen. mpona kosilisa, Amen. Soki oyebi ke na oyamba Yesu te, s'il te plaît. La vie sur la terre, elle est courte. Neti nga nakoki 120 ans, nao moke. Amen, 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 amen. Après le ciel, après la terre, dans le ciel, il y a une autre vie qui est éternelle. Na bana na yo, Nzambe abatela yo. Pesanga amen na bacommentaire, pesanga amen. Nalingi oyamba ye na koka lelo. Nalobi te oyo obotama na famille chrétienne te. Soki oyamba ye au travers de ta confession comme Seigneur et Sauveur, soki nanu te, ce soir, je t'en supplie, fais-le. J'ai un ami ici, mon frère Delphin, on a grandi ensemble au Nigeria. Il connaît un témoignage que j'ai partagé avec vous. Il y a une jeune sœur qui était très belle. Très très belle alors. 23 ans, 24 ans. Alors, Aïko Bella. Nous, on se disait, ah, famille na ye mabe. Moto ye Nigeria pas que n'importe quoi, baboma ye. À l'hôpital, avant de mourir, elle a dit, famille na ngai te. Ngai moko. Lokola ndoto loza. Bolingo nazondima. Lokola ndoto. Sida. Soki nano oyambi Yesu te, ce soir, je veux que tu le fasses avec humilité. Car tu ne connais pas ton demain. Tu ne connais pas ton demain. Ton demain est entre la main de Dieu. Par ton présent, tu peux gérer ton demain en allant vers Jésus, en l'acceptant dans ton cœur comme Seigneur et Sauveur. Lui, il va t'aider à gérer ton demain pour qu'il soit fructueux, pour qu'il soit heureux, paisible. Lorsque tu vas mourir, qu'il soit dans les bonnes mains. Ce soir, je t'appelle à accepter Jésus. Si tu ne l'as pas fait, nalingi epai yo ozali, ata koganga makasi te, mofungola monoko na yo, landa prière oyo nga na kosala na pokwa ya na kutu ya lelo. Soki oyebi te nanu oyambi Yesu te, nalobi na yo toganga makasi mpo voisin na yo ayoka te. Mais il que la prière, c'est parler, faire sortir des paroles de ta bouche. Loba ata malembe, me maloba ebima. Landanga na losambo oyo. Seigneur Jésus, cette nuit, j'ai pris la décision de devenir enfant de Dieu. Je voudrais devenir citoyen du ciel, membre de la famille divine. Je t'ouvre mon cœur. Je t'accepte comme Seigneur et Sauveur. Je te donne ma vie. Maintenant, commence à me conduire, à me diriger, à m'orienter, à me gouverner. Merci d'avoir accepté ma prière. Et tu es venu dans mon cœur. Et tu deviens mon Seigneur et Sauveur. Merci. Au nom de Jésus. Amen. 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 De grand Dieu, merci. Merci Seigneur. Ce peuple t'appartient. Nous sommes là, les grands dieux, pour consoler la famille de Maman Marie. J'ai la ferme conviction, les grands dieux. Nos consolations avec cette famille, tu l'as acceptée. Tu les as acceptées, oh les grands dieux. Et tu nous donnes chacun la paix, la bonne santé, la force physique, le progrès, la prospérité. Que nous vivions longtemps. Longtemps, oh les grands dieux. Que nous voyons des enfants, des enfants, des enfants de nos enfants par le nom de Jésus. La nuit comme le jour soit avec nous pour qu'aucun malheur ne puisse nous arriver. Merci pour la victoire. Sois béni, ô grand Dieu, au nom de Jésus. Amen. Amen. Acclamons notre Dieu. Amen. Fais ça, amen dans ma commentaire. Amen. Amen. Et c'est Lili Luison. Awa Lili Luison. Énergie Lobato Yoka Lili Luison. Moura de la presse Lili Luison. Séverine Aleli, Lisette Aleli, Doris Aleli, Kokozo Aleli, Malaika Aleli. Merci papa. Merci. Ok, merci. Pesa amen na ba commentaire, amen na ba commentaire. Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu. Ouais. Famille bango bazali awa. Lizon atiki mwasi na zemi. Mwasi ya Lizon ye wana na zemi avandi, azotelema mingi te. Atiki mwasi na zemi. Bandeko bango baye kolela. Bandeko baye kolela. Lizon elanga atiki mwasi na zemi. Madame Lizon ye wana avandi, ye wana atiki mwasi na zemi. Semeki na biso ekomi ya solo. Ekomi ya solo. Lobi nde tokokende kotika liso na lilita. Bakokunda ye lobi. Toza na ville ya Bordeaux na France. Esali pasi, esali pasi. Bamama baleli Luison, bapapa baleli Luison. Semeki na biso ya TikTok, TikTok baleli Luison. Bandeko ya TikTok baleli Luison, basemeki baleli Luison Elanga. Herman Kasongo aleli Luison Elanga. HK aleli Luison. HK aleli frère na ye Lison. Ese de Panama aleli Lison. Tata Awa aleli. Energie Loba Toyoka Awa aleli Lison. Moura de la presse aleli. Ba commentaire baleli Lison esali pasi. Esali pasi, pasi. Esali pasi. Esali pasi. Mama, yobongi na lokumu. Tala bandeko nde baye kolela, bandeko baye kolela. Mwasi ya lison ye wana na nsemi avandi, bandeko baleli. Wow. Wow, biso elanga semeki. Bandeko baleli semeki. Bandeko baleli semeki Luison. Ouais, nayo lela ndeko na nga mama. Te bazali awa bango oyo. Ayaka feti ya leki ya Luison, bayaka Nani? Pandora ayaka feti mwana bokonzi. Ya petite sœur ya Luison. Kasi nga mpe na represente kaka Pandora na. Bongo bokonzi. Kasi nayaka na compte ya Pandora. Na otanga bango nyonso bongo nalanda yango makasi. Landa ngai, merci mama. Aza na Bordeaux. Ouais, toyo olela kaka. Na represente bango nyonso. Ba Pandora, bango nyonso, bandeko. Lelo toza wapi? Akei, pardon papa. Asayaki awa? Nata ino libanda. We mama loba. Biso oyo tozali tosepeli mpo tomoni tonton Belge. Aye kopresente bato tu oyo baye te. Bravo à tonton Belge. Et mes condoléances à tout le monde. Merci maman. Nazali lobi awa ti na église nazali. Ouais. Nazali. Ouais, naye kolela, naye vraiment. Sango ya lisango ya pasi. Ouais. Sango ya pasi. C'est notre frère, ti mosika donc to rendre hommage ya malamu ya bien. Lobi tozali bandeko bakokunda lobi, lobi tozali donc na ntongo, ouais, na ntongo na enterrement nyonso nako naosala bino live, bomona nde bazokotisa biso na libulu, nde bakotia ye na église, parce que avant bakunda tozala no na église. Ouais, donc na église nyonso bokomona, na église bokomona nyonso. Merci mpona bango, merci bamama, bango baleli biso elanga. Merci na bamama bango oyo, mama bango oyo. Oh, merci beaucoup mama, hein. Ouais, oyo bandeko balandaka kaka biso, bango mpe baye kolela biso. Ouais, baye kolela biso, bamama baza ebele, bapapa mpe bazali, baye kolela Luison. Ye vraiment tolela Luison elanga biso. Maman, ça va? Ok, donc c'est ça la famille wana, bazopesa bacafé, quelque chose ya komela. Attendez un peu. Asi aza wapi? Arline aza sika suka kuna. Ok, bon, ezali ba bacousin na ngai awa, parce que ngai naza na nini ya monene awa, na famille ya monene na Bordeaux awa, donc naza vraiment na famille, vraiment na famille ya monene bazali awa, bacousin na ngai ebele. Oui, mon frère. Ouais, ah, namoni te molili. Ah, ça va? Ah, oye matanga. Ah, ah vraiment, ah. Hein? Ah, il faut nazwa mpe image moko kuna. Ata nzela natikisaka na mitiani na nga. J'arrive, nazoya. Attends. Ouais, eza na bandeko oyo mpe bazo. Attendez un peu les amis, pardon. Qu'est-ce que je voulais faire? La famille, désolé, hein, namela mai vu que koloba vraiment. Merci Herman Kasongo, SD Panama, Tata Awa, Énergie Lobato Yokayo, Moura de la Presse, Kokonzo, Jemima, Séverine, Lisette, donc ba commentaire, merci na bino nyonso vraiment merci. Merci, merci, merci. Nazonga lisusu kuna parce que namela mai toza awa butu mobimba donc kobima na ngai awa ti so pe 4 heures ou 5 heures namela ata mai. Tobima awa tongo bakofungola cercueil lobi naosala tour wana, naosala tour naotala, mais naosala tour wana live te, naotia telefone na poche, naotia bino na poche, nasali tour bandeko bamona, mais nakotika live ya kofungwama ntango bakokota ye na libulu. Ntango bakokota ye na libulu wana naotika, mais ntango nakotala corps ya Louison naotia telefone na poche, mais nazala bino na live, naotia telefone na poche, natali corps ntango naobima, après nde nazonga na bino na église nde baotia corps ya Louison, nazala na bino wana, nazala na bino wana na église, nakozwa image ya cercueil na église wana, c'est pas de problème. Mais na mwa bandeko mwa bakomela ye ngai ke nazwa ndenge alali mpo na respect ya mowei, naosala yango te. Ouais, je pense que tonton belge pas comme les hommes ya bakomo ya banini ya babilo mosusu basalaka wana. Non, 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 namoni bacommentaire wana trop, esalama te, eza mpo na respect ya mowei, ofilme jamais na kati. Donc eloko naosala bino ezali kaka église ndenge corps evandi na ndenge bakokosa na libulu, ngai eloko naosala yango wana, mais na morgue oyo naosala nyonso wana naotia na image te, wana naosala yango nga moko. En tout cas, merci na tonton Belge, merci na service ozosala. Kando olobi mpona respect ya mort, donc oko filmer yango te. Vraiment merci, oreprésente bandeko nyonso oyo biso nyonso tomonani te. Vraiment Nzambe alola apambola yo na sacrifice oyo okei. En tout cas, merci mpe na biso nyonso oyo toza na panel. Donc ya koloba eza te, Nzambe nde apesaka, Nzambe nde azwi. Donc malgré c'est pas facile, donc yango wana kaka mpona koloba yango wana quoi. Ok. Merci énergie, merci, merci. Merci énergie. Ba commentaire tozonga encore na kati parce que ya ba frère nanga babenga ngai awa. Babenga ngai, tozonga encore na kati. Tozonga encore na kati. Ah non, baza na kati ya voiture. Wow. Deuxième téléphone na nini eza te. Donc la famille, c'est ça. Je pense que bandeko batuna ba commentaire. Merci Séverine. Bandeko batuna ba commentaire, bozwi programme non? Donc lobi na tongo, lobi na tongo tokende na morgue. Tokomi kuna de place tokotala corps. Nakosala tour na ngai, natali corps, natie telefone na poche ya live, soki nasilisi kotala corps, nazonga na bino na live. Et puis na église baotia corps ya Louison na photo wana, nazwela bino live nde bato bakoleka batika bafleur tututu wana, naosala yango. Et puis ya suka nde ezali ntango bakokotela libulu. Je pense bien il faut natala, je sais pas si oza ba 12 heures, bandeko batuni heure, je sais pas, mais oyo nayebi ezali ntongo mpona olamuka na okende ba emadi quelle heure, ba 7 heures, 8 heures naza déjà kuna, ba 7 heures, 8 heures comme ça, ba 8 heures nde tozala kuna. De toute façon bandeko balandi awa, bozalaka connecté na ntongo ntina après midi, tu vois. Namoni bandeko baotuna bacommentaire, cercueil eza wapi? Cercueil sikoyo te, sikoyo te. Tala programme natiaki na page awa, okomona cercueil ndenge nini. C'est pas maintenant, otuna baquestion malamu po c'est pas maintenant. Okomona yango lobi na église na bandeli, okomona yango lobi na église nde okomona cercueil et puis na photo likolo wana. Donc demain, mais vers 10h, 11h na déjà na live ntina osisa na bino so bakundi, après nde na kokata nakie na vanda na famille. Merci beaucoup Prudence, merci ogérer nga bacommentaire très bien, ah, parce que là, ah, ça va. Oyo bazobenga ngai vraiment, telefone nanga eza kokangama. Tonton Belge. Tonton Belge. Ouais, ese, ouais. Non, eza Séverine. Au fait, ndenge natuna par rapport à oyo bato baoloba ke bakotumba Par Louison. rapport ya? Oyo bazoloba ke bakotumba Louison, est ce que okoki odementir yango, okoki koéclaircir biso un peu, s'il te plaît? Na bandeko nyonso oyo bapanzi info ya lokuta na TikTok, bakotumba ye, eza lokuta. Voilà pourquoi nalobi lobi na kosala live ntango bazokotisa ye na libulu. Ezali lokuta, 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 lokuta. Nayebi te moto aye na TikTok, nayebi kutu te. Eza lokuta, bakotumba ye te, atikaki lettre, bakotumba ye te. Non, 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 non. Eza bongo te, eza lokuta. Donc lobi nde bakokotisa ye na libulu. Merci beaucoup Malaika, merci beaucoup. Merci. Lobi nde bakokotisa ye na nini, na libulu. Attends, j'avais un cousin na nga. Séverine aussi réponse hein. Merci beaucoup. Merci. Ouais. Question mosusu na bacommentaire natanga, après nakozonga esu na kati na nazela bino, parce que sikoyo bazokabola nini, biloko ya kolia, baopesa biloko ya kolia. Donc nga naliaki epai bacousin na ngai, naliaki. Voilà pourquoi mona yango lancer live par retard, parce que j'avais déjà mangé là-bas. Ndenge nalie te, mais nazwi mai ya komela. Koloba mingi boye esengaka ifo mai, koloba boye esengaka fo mai. Ouais, toyokolela Luison, on dirait ndoto oyo vraiment. Ah, Luison alelisi bamama, bapapa, semeki moto alinga na ye makambo ya koseka, hein? Namoni ndeko nanga mwasi akomeli ngai naturel, awa lobi. Naturel akomeli ngai awa, akoya lobi. Ouais. Nini ebomi ye? Tu penses que na live na oloba? Nayebi pe te, nayebi te. Ndeko commentaire, nayebi te. Merci. Merci frère. Merci beaucoup maman, hein. Très gentil. Vous, c'est qui? Moi, c'est tonton belge. Tonton Belge. Ouais. C'est TikTok, non? TikTok, oui. Merci maman, merci. Toyeka tolela, ok. Vraiment, namoni babini mpo na bison mpe. Merci maman, merci. Merci, merci. Bacommentaire, programme yango oyo tozopesa ase abengi ngai programme yango. Merci bacommentaire, bandeko bazotapote. Donc butu ya lelo tozali awa mpona kolela notre frère. Papa, oza wapi? Ngai na libanda, liboso ya porte. Naki na kati, nanozwa image ya TikTok na kati. Yo oza na voiture, oza kotene. Ah, namoni yo kuna wa yo wana chapeau. Naki na kati, na mimi libanda. Junior aza wapi? Namoni abengi ngai awa, nayoka te, naki na kati mpe. Oui, tonton Belge, nga nazomona awa balobi départ eza lokola batie boye na Ouais, na live te. Ça va papa? 9h30 ti 10h30, départ, dernière visite avec la départ Ah ouais. pour le cimetière. Donc 9h30 eza kaka 1h30 boye. Ouais, nasala bandeko oyo baza ebele baye te ba ouais, nayoki te, pardon, énergie nasona frère na nga. Mitema mabe, yo na mwasi azemi bakobengana o mpola nini wana? Toyebi biso baréalité poto yango te. Ah bon. Eh, bison. Donc boyebani kala? Eh, moninga na ngai yaya ya galère ya 115, toye mpena poto. Ngai na zemi, nauti na zemi na ngai Afrique na ye. Eh, elanga nazangi mo eh. Ouais, ça dépasse. Tosouffrir, ye batindi na agent, nga natikali na bofoi na ye, ebimaki na agent nga awa. Me alingaki agent te, azwi mokanda kuna, azongi Bordeaux. Soki azongi Bordeaux, agent eza ville moke. Eh! Non, c'est triste. Non. Non, nayebi te. Ah, vie eza compliqué. C'est triste. La famille tozali na notre sœur la baronne ya Bordeaux, ye mpe aye kolela Luison Elanga. Donc tozolela elongo. Boyoki ye ndenge alobi, ezali mpasi, bayebani kala. Ezanga tokufa na ba 115, ba 115 toza na ye, tokima bambangu, bazoya kolamusa biso ntongo ntongo. Moninga na nga, tosouffrir na Bordeaux awa. Nzambe ye moko ayebi. Merci la baronne de Bordeaux, merci beaucoup. Toza awa kaka ti lobi mpe. Oui, toza mpenza. Lobi ti Naza mpenza. programme tozela. Moko la baronne de Bordeaux, donc naza mpenza. Lobi cérémonie, tout toza mpenza. Tozali. Babengaka, babisinga tonton Blaise azosala live déjà kuna. Nga alobi non, nga tuna okoma, nazalaki na nzela. Na bande na kati. Oui, bayebisi. Na bande na kati, ouais, basi na kati. Na Bruxelles, abengi nga, ebisinga tonton Blaise azosala live, ouais. Wana na partir ya Bruxelles. Ye azala na Bruxelles, ouais. Abengaka tonton Blaise azosala live, nga abi oui, nazokoma. Donc nakomi, donc nazokota na kati. Kokoma no sikoyo? Non, kokoma nanga, nazalaki na bagirins, grand frère na ye ya liboso, tozalaki. Ouais, donc là toza ensemble, toza na badélégation na baproche na ye vraiment, donc toza ensemble. Combien de personnes balanda? Ah, naleki nanga toto, nakei, nakoti na kati. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup. Na pemi mokia, hein, non, nza na famille mosusu baza na voiture kuna, balali, mosusu baza kuna. Bon, vu que bango babata nini te, TikTok te. Ouais, nga ma famille baotala yango ndenge baomona nga te. Ouais, bango ma TikTok te, bapembe na nga te. Ouais, awa bacousin na nga baza awa, donc ouais. Merci beaucoup, maman, hein? Ok, merci. Mura, Mura, namoni okomi kuna. Efi aseni alobi mabe, alobi mabe. Bazopesa babiloko ya kolia yango, na bimi, après nazonga bacommentaire. Alobi mabe, ah bon? Oh, agité, agité, agité nde ndenge nini? Bino bozanga makambo te. HK aza ata na mawa te. Ah ok, ah ouais, je comprends HK, je comprends, mais je peux rien faire, tu vois, vu que moto aoloba. Donc ouais, donc famille. Bon, ye moto aoloba, tu vois, azoseka ata ye. Ouais, je comprends Séverine, mais nayebi te place na ngai asali, nakata ye, nayebi te, je sais pas, nayebi te, nayebi te. Motion ya caméra to mpe, ah papa. Akotya yo likolo, azolinga. Bino na hoteli mwana voiture okai. Moke moke. Oui, tonton Belge. Ouais, HK. Papa, mais manzela na toloba wana, c'est comme si amona lokola aza nde na fête, apesa témoignage anniversaire ya mutu. On est là, c'est parce qu'on est triste. Je salue tout le monde qui sont sur le panel na bato bana commentaire. Donc s'il te plaît, tonton Belge, bato oyo olekisa devant caméra na yo, baza bato baya olobela biso mambo important. Nous, on est là, on est triste que notre frère est parti. Moi personnellement, sans vous mentir, la famille nando kansango ezalaki buzz, bien que nasalaki vidéo, mais je ne croyais pas vraiment que Luison était parti, que Luison, c'est une personne que moi je connais en particulier, tosolane trop. Nga ntango mambo elekaki na ndako, azala babeze oleka aozonga na ye, mais ntina moni yo okomi wana, sincèrement, j'ai très mal au cœur. Naoyeba kute kobanda wapi, koloba wapi. C'est que moi je pourrais dire juste que paix à son âme, disons que ton âme se repose en paix. Ozokisi mitema na biso vraiment ya makasi, ya makasi. To lelo na musika, mais frère, tu es parti, tu nous as vraiment blessé. Que Dieu accueille ton âme. Merci pour tout. Tu as apporté la gaieté. Omemeli biso sengo, osekisa biso oncle Mamutu, osala, osala, osala. Aujourd'hui, tu es parti lokola blague. Mais okei. Nzambe aya molimo no na kimia. Yebake bandeko no ya basi pe mibali toleli yo. Sincèrement, moi j'ai de larmes aux yeux pendant que je suis en train de parler. Nanda mona mama biso eleka, moi je me disais que je pouvais pas me prononcer. Nanda bata sur réseaux sociaux mambo eleka lokola buzz. Mais là, c'est vrai, on est face à la réalité. Luison est parti. Paix à ton âme, que Dieu te garde, que Dieu te reçoive avec beaucoup d'honnêteté, qui plaise à Dieu. Ayamba yo na mawa na ye. Merci pour tout. Merci tonton Belge pour le sacrifice osali. Bandeko nyonso bwana panel pe ba bozala ba commentaire. Merci pour na amour botalisi na ndeko na biso akei. Eza nzela na biso nyonso biso so toleka wana. Merci, merci tonton Belge. Voilà. Merci beaucoup Herman Kassongo. Merci beaucoup. Oui. Moto ya TikTok aza te. Bato nyonso balali na TikTok, moto ye te. Nayika mpona bango nyonso. TikTok eza mabe. Donc bato nyonso baleli wana, moto aza na ye te. Nayika mpona bango kaka. Merci beaucoup HK. HK, merci. Matanga eza ata na Paris te, rien. Merci HK, merci. Nayebi te ese olingi obakisa moto likolo Mura. Nayebi te ese Mura moto moso aza likolo kuna mpe alingi abakisa maloba. Tonton Belge. Vu que libanda ezalaki trop nini. Tonton Belge, merci beaucoup. Hein. Ouais, merci, oh, merci. Ok. Bonsoir tout le monde. Merci bato tout baza likolo, bato baza na se, merci beaucoup. Malgré toye te, mais on est du cœur na famille. Tozolela mpenza luison ensemble. Nga mpenza personnellement natika kosola na ye te, mais na bandaki kotala ye, na bandaki komona ye, na bandaki kosepela bacontenu na ye. Mais il n'est plus avec nous. Âme ye pema na kimia, courage na mwasi na ye, courage na famille na ye, baproche na ye, bacollègue na ye ya réseaux sociaux ya TikTok. Toleye na kimia, sans polémique, que son âme est reposée vraiment en paix. Merci beaucoup pour la image. Merci pour la kokende ti Attends, kuna maman, mpona essaie, biso baimage. essaie, Oui, Yaya. essaie, tu m'entends? Oui. Oui, rapidement, tonton Belge, ça manzele oyo azoseka wana apusana mo mosika, on n'a pas besoin ya Vraiment, tonton Belge, azoseka mwa déplacé mingi. ko. On n'a pas besoin de ça, s'il te plaît, tonton Belge. Pardon. Avec beaucoup de respect, s'il te plaît. Merci, maman, si tu peux continuer. Merci HK. Tonton Belge, aide mpenza biso, pardon. Toza mosika, mais toza baimage plus epa na yo vraiment. Oyo aza biso asala matalana na ye, akende balève bato mosusu. Na biso, aide mpenza biso, pardon. Mais nazotindika ye bazokangama kaka na ngai, nazotindika kokangama kaka na ngai. Oza homme marié, atiko tranquille, pardon. Franchement, ango na bienge nazokima ye azopusana kaka, azopusana kaka, azopusana kaka. To na matanga kosumukisa nga te. Esili. Naye 3 heures. Wow. Yango nayebi boye nalekisa r. Akozonga lisusu. Naoya boye cimetière, cimetière. Ok, nga nayokaka bandeko baloba moko moko. Ouais, bamo ebele vraiment baoloba. Merci beaucoup et c'est désolé hein. Désolé non répondre mon frère awa, désolé papa Zoet. Ok, d'accord. C'est pas grave, c'est pas grave. Désolé, loba. Non, non, c'est pas grave, c'est pas grave, papa. Eh, loba mama, loba. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est pas grave. Osilisi. Oui, c'est bon, papa. C'est bon. Ok, merci. Christian V, olingo loba Moura. Nabibi awa parce que libanda makelele, na kati musique ezobeta na nini azotingama ngai, nazotindika ye bazotindinga, azopusana pembeni na ngai. Ah. Mais c'est pas normal, ngai moma naomonake aokangama na ngai, mais nazotindika ye azokangama na ngai, alande ngai dakunda na ye awa, alande ngai awa. To na matanga, pardon, mamba okangama mpe boye te. So, mama soki akoma toka live wana tozala awa na beti oka bordure nalingi mambo te, ozokangama nanga likambo nini? Ah. N'importe quoi. Bonsoir à tous. Bonsoir Christian Vito Yoka. Ah, tonton Belge, esali vraiment. Merci beaucoup Andy, merci Andy. Ouais, Christian Vito Yoka. Tonton Belge osali vraiment mpasi na bando ondima te ke semeki akufi. Tonton Belge esala mpasi na bando ondima te. Tonton Belge, le premier jour nayoka akufa, tonton Belge, nalala te, nalela makasi na mongongo na ngai na voix na ngai kutu ezalaka bien te. Nakende osuka na hôpital na ngai na bando okanisaka nde nayoka na balive ya bato baloba ke non, Luzo akufi te, eza base na ye asali. Mais heure namoni osali live, ezala mpasi. Asemeki otiki biso bafalila banani eko tozala bavideo ya papi molongola biso bafanta. Semeki nga na bana ondima te. Longa na olobaka molimo na epema na kimia, kaka na reposa mpe Nzambe azwa molimo na ye kende opema na ye na kimia. Semeki otiki bapatable. Sasa na peke na na lele UNESCO awa moko na baloba ya koloba kusaka ya koloba. Ah oui, kasi bato bana balokota na ya solo. Oui, batie balobi ke ete Ouais. Tozaka na matanga, donc toza awa butu, toza awa. Merci beaucoup bandeko bacommentaire, merci. Toza awa, tozali awa. Donc Lison moto alingani makambo ya koseka, Lison moto alingani kopesa ambiance, Baya poto te, barata bosala boya poto poto mapata ble. Aloba liso nini ewo wana bacri na ya obwaka nini so ya Lison. Bacommentaire borappeler, boyebisanga te mosusu na bosani awa aza nango ebele. Epesi posa ya Luison mpe epesi posa. Epesi posa.